Bonsoir la Chine, rebonsoir. Naye na rappeler la Chine, bana mamba, mama autorité. Naye na rappeler bino, lobi toza na émission ya histoire ya mama Anna. Bozala oyo alingaka mama Anna, oyo nyonso alingaka alandaka histoire na ye wana bande ebandeli. Donc lobi tokozala na yango, na lobi dimanche tokozala na histoire ya mama Anna oyo babenga yango histoire ya bacouple, histoire ya bacouple, bacouple de la vie. Donc lobi toza na yango. La Chine, nalingi naloba boye, nalingi nakɔta na page na ngai ya Facebook, tosala promotion mpo totia banzembo ya Karine nyonso banda oyo abandelaki ti tozoyoka yango. Oyo alingi akɔta na page na ngai ya Facebook, ezali Mama Fashion de Nantes, Mama Fashion de Nantes. Na répéter lisusu, page ya Facebook, Mama Fashion de Nantes. Donc naza kuna, moto alingi azala kuna mpo ayoka bamiziki ya Karine. Nazosala promotion kuna na kati parce que na YouTube, na YouTube moyen toyoka banzembo eza te parce que baokanga video yango wana. Na page ya Facebook bakangaka video te. Voilà la Chine, à tout à l'heure. Oyo alingi alanda promotion ya Karine na page ya Mama Fashion de Nantes. Ciao ciao, tokutana kuna soki bolingi. Merci.